Bonjour, bonjour, bonjour. Mbote, mbote, mingi na bienvenue sur Twitter. Bonjour, comme maman, il y a Neni. Tu n'as pas besoin de mbote. Bah, Ebre, Abarizen, j'espère que vous allez bien. De mon côté, ça va, tout va bien par la grâce de Dieu. Nous avons maman, Azoba Terekimi, et Zanen, on va toujours que Kola, la Kola, on a des habitudes d'été. Ce qui nous a pas pu, c'est que nous avons pas mal, on a Sanzambe, on peut Sanzambe, merci parce que vie, oh yo, et ça a pu sauter. Nous, bien, peut-être, là, qui n'a pas mal, on a quitté la Kola. On a toujours que. Kobima kozo nganda kweza habitude d'été ko passer pe journée eza pe habitude d'été nyo soto kumisaka nzambe to pesaka nzambe merci parce que soto la muki lelo toza en bonne santé eza ka grâce oyo nzambe asali biso merci mingi na biso to ba bolinga ka maman Eliane Nitu na pesa ba merci belé bino soto ba nga maman Eliane Nitu bino ba bosse pela na maman Eliane Nitu bino ba bosse pela kana ba emisho o maman Eliane maman Eliane Nitu asala kana benga ka bino ma deuxième famille vous êtes ma famille du cœur famille na ngaya motema na bi merci mingi mingi na ba keso za mutakanda ko tala ngate po bosse pela na ngai te so mon ko za fanatique ira voter ko tala ngai te so mon ko za moto ya keto ko tala ngai te oza muta motema bololo motema ko kauka motema ngai. En tout cas, quand on a été pour occuper la naïo, quand on a beaucoup de temps, beaucoup maman Denise, au sein d'ini, occuper la naïo, on a été. Ce que Monica a mis sur la mienne côté, les canards qui n'ont pas mon panier pour sortir de ma montée mes amis, montée mes vimbi. Surtout yo, naïe, naïe kuna, ma fanatique est révoltée. En tout cas. Moi, Nicolas, tout le monde a dit que c'était parce que Moussala, son nom Moussala, tant que moi, il y a ko sona bino ezala ka mingite mais là ce que ko na za na disponibilité na nga na za na tan na nga ya ko sona bino voilà pourquoi bo moni ke na epoto solo la na journée alelo ba to mingi ba bingi nga concernant moi na biso Alexandra na habité eza mort d'homme et surtout ya jeune fille ya moi na boye na za vraiment na makasi wana te hein o balande ki vidéo na nga na sala ki na kasi ba comprendre na ki na lobaki vraiment ke nga Eliane na za na makasi wana te ya ko ya ko sala tout le temps ben monsieur sur moi na biso wana tukana na makasi wana tena na baki biso ba tukana maternité bemba la moko ce qu'on a vanda na bando se monsieur pona ce que zaki mutu muso mukolo papa mama oui mais mwana so na micha na place ya mama na ye Natal ya mwana penza mwana ya kuvanda na makambo ya Alexandra ezati so mwiko za aposa ya kuweka makambo Alexandra ba chaîne ze belé oyezo sala ba micha na kombo Alexandra kende okende koyoka eza na problème mon côté. Na eto solo la boye bande kona ngai. Na msa kabino ke ndinga tozala ka boye. Ezala ka yo mko muto vandi ozu. Voilà na ki monté ma monto. Na zume lo ka komela ki tsana na monté ma. Lembo. Voilà la kitsi motema. Eza na mutu akoti si bokabwani na kati ya libota moko. Papa lobi na kolisi bana na ngala nzela losambo. Na mama tukenda nzela ya losambo na bana na papa na mama bakenda nzela ya losambo. Tango bana bakoli, bana bakomi libre. Ya ko kende pe na pa yo bango ba lingi po ce qui total biso sende to kola bo to kula nga na kula na sa secretement kuna pa na biso na mbinza to kula confirmation na zwate na suka kaka na ba term na première communion confirmation na zwakite mais lelo oyo na sa rasu muta église catholique te mais ce qui na ki na église catholique na tango yo za la ka bo na mela ka communion mais na sa rasu muta église catholique te. Na kama mute église de réveil. Mais so na kena catholique na mela communion. Ta musu ba sokanga mona ta musu na za marraine na mwana boye na kati mwana ozo baptême. Na kena na nga na zupe communion na nga na meli. Ya musu ke bo atuba bala ni na kati église catholique so ki na kati. Na mela na nga communion na ngai. Mais na kama mute église de réveil. Papa lobi bana ba koli. Bana ba poni be église na ba baba ndiko kene mwana so sa koli o sa ni. Tant que vous avez un peu de temps, vous avez majeur. Mon avez 15, 16 ans pour contrôler la facilité. Bon, combien de fois oh, déjà, vous êtes responsable. Vous avez plus de 20 ans. Vous avez un moussala na ye. Vous avez un moussala na ye. Vous avez un ndaku na ye. Est-ce que vous avez un contrôle na ye? Vous avez un bonjour, ça va?
tu t'es bien réveillé et le travail, tout se passe bien. Et comment ça bloque à Bongo? À cause de sous contrôle na yote. Papa lobby est un prophète. Prophète moi en appareil. Abi maman, n'engue na yoko solo la na yo. Na lingi olo bali kambo. Ce qui prophète ou ya continue kaka. Nga yi mou kolo mwana na ko le kaipay na yo. Na ya ko loba. Na ya ko s'explique. Li kambo za nengene. Li kambo za boy. Prophète ou yu esika mwana kenda ko sambe la. Prophète a peki sa mwana kenda pa baboti na ye. Akanga ba parent ou yu bandoki. Prophète. Alinga ka mwana oyo, jeune fille oyo, akende pa ba parents na yete. Boyebi bana poto. Boyebi ke bana bazakata na ndako muto soninga. C'est qui? Dit maman n'est pas là. Maman dit qu'elle n'est pas là. Ti lelo basanga makambo wana. Prophète, as lava batunyo so mitu. Akabola batuna ba famille na bango balobi aza na Paris. Akabola batuna mabota na bango. Jeune femme, on a ce papa, ça fait longtemps que tu n'es pas venu. Oh non, en tout cas, je ne peux pas venir. Je dois d'abord demander la permission à mon prophète. Mon prophète m'a dit de ne pas venir vous rendre visite. Sans sa permission. Hé, hey, papa! A Kenda, à côté de la source, ma parole a été. Moi, on a sous-emprise à prophète. A Kenda, à ma parole a été. Ce ma parole, il est possible de dire prophète à Boyaki. Prophète à lobby, il faut en assez une permission. Comme il ne m'a pas encore donné la permission, je ne peux pas venir vous rendre visite. Comprenez-moi, c'est normal. Même si vous êtes mes parents, chaque personne a sa vie, vous savez, vos états d'âme. Bah, état d'âme, il y a biso. Maman a lobby, moi, nan angay. 9 mois, on a même qu'on a liboumo. Na bomi yote. Na salio ma bété. Oyebi pasi, bino ba na poto bolanda. Pasi oba boti ba olomwana Kinshasa, to na Angola. To na Braza. Ba yaka ba zo kaskade. Ti ba kumi na mboko ya poto. Muta kumi na mboko ya poto, ba niko fonde fami. Boyebi ki ba pare bele ba poti, bino ba nubosa ana poto. Ba fina ba kumi ngezaki malamu te. Boyebi yango? Boyebi ki ezana ba pare mususu, mama ba kumi tete kaka malala, oye sa laka ju. Malala, les oranges. Atelaka malala. Asale fort. Atindi mwana na poto. Batu bateka ba mapango. Po bana na bango ba na poto. Tan muta komi na poto. Avani na poto. Abani kubota. Oya yebana. Apre bo bana kukende beglise ba profete. Nabino ba bandoka ba famine. Nabino ba ndoki. Bible oyo. Nzambe. Bible onde ba komaka ango. Balobiteke. Boka bwana. Bible oyo ezele ko sengisa kabatu. Bible. Liloba Nzambe. La parole de Dieu. Liloba ya Nzambe. Liloba Nzambe tata. Eza wana pona ko kabola batu te. Liloba eza wana pona ko sengisa batu. Liloba Nzambe eza pona ko kabola batu te kasi pona ko sengisa batu. Mais liloba eglise belé. Et comme il y a un kabola, vous voyez, passe nini. Oh yo, maman, vandi azora passe que, ah, moi non la melisse li belle, moi non la beauté. Prophète, à sa comparer na moana. Moi na kouke la maman na ete. Bakanyi maman doki. Moi na kouke la papa na ete. Bakanyi papa ndoki. Ah, papa. Prophète. Papa wana lobi, kala mingi te. Ye moka koleka ya koloba. Oyo nyoso yo sala na mwana na ye. Yo komi papa ya mwana na bango. Okomi mama ya mwana na bango. Okomi famia ya mwana na bango. Olingite mwana na bango kenda kota la bango. Olingite mwana na bango pisa mwana te ju ya pamba oya komela. Papa. Mwosi kwa mi mwane panane fumwana libu maboti mwana. Kolela ya butu. Mwana zo bela profeta ozala kiten. Oyo komona mwana tango aza deja bien, aza deja na musala aza vehikile, aye neglize na yo, bata bi mema mema bata na be eglize, ba memi mwana neglize wana, nde profeta kiko sakampare na mwana, pe ba profeta boye baza ebele na monde entier, baza vama ebele, bata lokuta, ba profete sa lokuta, ba profete, ba, lobi lobi ba gote yako bima ba profete sa lokuta oti, hmm? Ba profete sa lokuta ba ekina ba, eh, ba ena, ba esona ba profesi na bango, kaka lokuta na lokuta, nous pourrons si pour Nzambe asa ela mutulika mfuka mutake en église
okanisi nzambe mindele oyo bamboka na bangoyo bonga bwe basambela kawapi bayaba na kusabisa lo bana nzambe bavandi bota bamboka na bonde zali okanisi nzambe papa muta liboma zotambola na fulu ale na fulu na mamikop azozo sema zobota mwana me muta za mbon sante azoko kobota mwana te nani apesa ka nyoso to nzambe ti boba ke muta liboma na kumba ka zemi satana mutapesa ke zemi satana mutapambola ke pozo zemi Lo sambo tangoza lo sambo ezo loko esangisaka bato suko za mosali ya nzambe ya malamu salela nanu bible salela nanu bible na passage ya balobi que honore ton père et ta mère honore ton père et ta mère c'est ainsi que tu vivras longtemps et loko ande wana ezali oyo bino ba prophète na ba pasteur il faut boté ya kabana Bana musuba se revoltaka, même pas kala mambo église. Bana musuba se revoltaka ka bango moko boye, bazola na kaba camarade, bana ba figaka. Siko e bloko ande mwana zani fo bote ya kabana ke no bana. Bo pesa ba bote na bino, parce que c'est biblique. Eza na kati ya Bible, honore ton père et ta mère. Ba lobi ton honore ton pasteur, ba lobi ton honore ton prophète. Ba lobi bon mot. Honore ton père et ta mère. Papa ya boto na mama ya boto baza banzambe ya se. Tango zo tala bango bo okyo mitali na miwabi. Ah, nga kumina mokina kumindeni. Ah, dona bimina zota papa oyo. Na mina zota mama oyo. Eh, na pesa bango peza merci. Bota la batu loka ba papa wemba pe ya sonam. Tina ki mubangale laka mama na bango. Bile ya mama. Ezanga ki mafuta. Ezanga ki mwa. Kaseza ki elengi koleka na musuni. Yoka moutro ya komprena ki. Valeur ya ba parent ba musubi baza aba ba mikolo me balela ka ba mama abango mon mutu bala 70 ans 75 ans maole la mama mama nanga po ayebi valeur a mama siko yo yo prophète oki kolongola mwana pemi na ba parent ba boti na ye siko mkolo mwana akoza mobali abala okotinde pa ba parent na ye ke kende ba kendo sala facture ndi biso to sala kongo biso ba congolais kende ba kendo sala facture Est-ce que tant que ça makambo bo nzamba zo sepela nayo elexis deje ko za fou mosali ya nzambe mosali ya nzambe ya sola ta o moni ke papa azana kindoki mamwa azana kindoki ko pe ke saye mwana na ete ata zandoki soki abota ki mwana na le mwana wana te asali ye mabete kanga lelo na yo sola mwana na ye mabe soko zandoki yo moni ke bazana bandoki yo ke ndokuta na ba parents wana te kutana na ba parents wana Ah, naye kota la bino hein. Nenga na saboye, nzamba la kisinga. Nzambe pa la kisinga mingi zaka ya lokuta. Po boya kale mingi ka mbalo kuta. O nzamba la kisinga ozandoki. A bona zandoki. Kindoki na ngala liena ni tona sali pe nini. Bo lokwa la zandoki sambele langa kasi. Toza na mosala nzambe moko. Mwasi na ye. Bakanga ka ndoki. Kokanga ndoki ya kokose la makambu teto bana kosembela na bango na pantin a. E pa passer Hippolyte dit tout. Père son âme. Moi si moi le ka voma tato la. Bato ba otala nga o ba yebi ka mwana ba yebi bazali a na Paris. Moi si wana mobali na yazala ka ex musicien ya mokili. Mais ko zaka na misala na ya mabe. Ex musicien zako sambela yepi mwa bazo sambela. Mais moi, c'est ça qu'on a mis à la mabé. Mouta tira et singa na kimote ye moko. Ale kaka ne libosa eglesa ye mwa tatoli. Abine la zabo na zamu tu emis à la mabé. Mouba na rape nga voyage bozo kokozonga poto te. Ponga mouna zoka nga banzela na ye po ayate. Nde baba ki mouta msala mabé. Eh mouko ma ele isa nini e kimaka. Me mobali na ye. Tangwa talili tatoli ya mwasi na ye. Ki mwasi ya mouta mis à la mabé. Bato bakati ka boya mwasi titin apesa ke subo lingo makasi apesa ke subo lingo makasi bato bazo kamwa mwaso ne zalaka ke so mobali na zate asinga ta mutame na voiture waka tena oke boye tena oke boye uno sa obanga okima me mobali na boya kaita mobali na ya vanda na mwasi na ye ahebisi mwasi umulo ko so lon eglise yambola tika kindo ki c'est une maladie Tika. Mwosa na tika kindoki. Azonga normal. Ya boye ye moko alobi ke naza muta misala mabe. Mbole ya boye keta.
a continuer kozana mwasine mais yo bino ba oyo au monique papa na za misala mabe si réellement au monde yango mama na za misala mabe si réellement au monde o sani o kote le mokyo kokutana na bango nzambe pa kokola ki sa solo okutani na bango solo na bango ke ah bande ko sona ko mona bino eza par rapport ya boye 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 soki boza na kata makambo ya mabe boye ambola Boti kaponzambe alakisi. Comment la bon peuple ça va eh mais ça va bête aux araboy. Le col nzamba ça l'axe mon sel na eh totika. Mon ape batiki. Mais ya ko kabola bana ba prophète ebelé, ba pasteur ebelé, ba prophète ebelé ba kaboli ma bota ebelé. Kala bo banenga ko chama mon langi misapi. O maman langa pa a panzara ba famille abato. Maman langa panzara ba famille abato. Le maman langa za sona mokilité. Bino de ko mo pa famille abato. Kalabuza kaka, hey, maman langi, apanza haba famia batu, akaka haba tu bandoki, hey, asala haba, lelo maman langi na papa olangi, pe aler zam, baza soute na mokili, bongo bino siko. Bino yo matin midi so bozo kabola bambota ya batu. Matin midi so bozo kabola kamabota ya batu. Esko bino bozo sa leza malamu? Na neng bozo kabola mabota ya batu, eski za bien? Papa leli mwana na ena, mwana kasu mwana nga ite. Jeune fille na nga ite. Na mona ke le sosute le koloa nani boyebi ka bana ko ta bombite abi prophète na biso lobaki na ka ko ta la binote il faut na senga na ina permission papa biso lobaki na ba kombo na ete mais abaki prophète akomi yeba ona zolo ba binoza ya lokutate eza ya solo eto za mkoni eto za mercredi papa biso makamo nyoso na ba bisenga ngo vendredi le col assemblé avec la prestation dans un qui n'a tenté c'est papa la semaine prochaine n'a pas encore sali comme oyo au singing guy alors bino ba yeboza kotala à part prophète au balobeli bino ba prophétesse bino ba pasteur beaucoup mieux qu'on y a bambou mon akombo en zambi bonjour cela ma kambo le côté belé mukola souka bino moi bino bible zambi y mukolo bi bible y a mukolo bi que mukola souka le seigneur j'avais guéri les malades à ton nom. Je te dirai, éloignez-vous de moi, vous qui commettez l'iniquité. C'est biblique. Bible n'a bien entendu botangaka. Bible botangaka côté à Kindoki. Botangaka côté à Kokabolabat. Côté à Kokabolabat. Botangaka te pourquoi? Côté à Kokabolabat. Botangaka te pourquoi? Bola qui s'arrête au royaume de ciel te pourquoi? Bola qui s'arrête au royaume de ciel bon comment est-ce qu'on a dit que tika masumu tika kobo eh son a dit bat tika kobo bah c'est une église. Mais qui va rocker ma propre pasteur a été ma cambouya et kobo. Bon, on peut s'assurer d'imiter. Maman a été à maman l'okuta. Bino. Et t'as dit bino. Mais ça, on doit absolument pasteur. Non, ma pasteur. Non, prophétesse. Mais n'as-tu évangéliste. Mais ma cambouya n'a salaka. N'a sera avec une âme et conscience. N'a dit que ou les âmes à bé ou les âmes à la. N'a dit que si ma Bible est beaucoup de ma cambouya zambé. Parce que, les âmes à papa ou ya binginga. A comme il y a eu mon esprit dans la Bible. Si on a fabriqué comme on a aussi ma Bible était. Pour nous avoir opinion, pour nous avoir na simbi na Bible boye na maboko na journée ya lelo toza le 16 octobre 2024. Ezali papa oyo muta singingai na sele mission oyo ninge prophète asalini akabolie na mwana naye papa mute mezo sala pasi papa mute meza kusuwa nyoso na bokabola kabana na ba parents na bonka kubozo ranini mbongo comment mwana zaya yote papa prophète mon azaya yote prophétesse mon azaya yote azana baboti na ye ndenge nini ozoke sengo ya kokabola na baboti na ye po ya kopesa ko badim mutake ta ba parents na ete biso ba afrika to baraki mama bota ka mwana po akola asali sa ye ju o ya pamba yoza komela ya mbongo ya mwana ya mutu elamboza kolata ya mbongo ya mwana ya mutu me kolo na ye azozo lo kote ukanisi kolo na yesu kazo sambela. Atali sinza menzambe tala mutu akaboli nga mwana ngaye. Ukanisi nzamba zo sepela nangu. Nzamba kwa sepela na yo. Ya boza kaka boboti kakana kubisenga senga. Boza na ibiglizi kaka kusenga. Ni mwa ote futi iglizi te. Boza ngisa mbongo. Katolika haba tisana makambona te. Bofuta boza ngisa. Ezate. Akiti sata motema. Botika makambo kokabola bato eza mabe. Botika makambo kokabola bana na baboti na bango ce n'est pas bien. Eza malamu te.
Maman peza la li pongia bi, eh, moi non yanga. Na zo mwone li susute. Mwone alobi gena kukwa kote ote po profeta api ki singayi. Pone kote lo fo profeta api sanga permission. Mote mama meza koseza ko nyongama. Akansi nenga bandaye ko sanza. Akansi ze mdenge boye seko ko liya madesu. Akansi ze mdenge zako, eh, bande konangayi. Eza mabe. Eza mabe. Boutika makambwa mabe. Ne demere pa dans le mal. Makambwa boye boutika. Ce n'est pas bien. Ce n'est pas malamu. Moutinou sala moukili. Bota mama ona mwana. Nenge mwana yake. Mam so robin ka tantine. Mama li ki mama koulout. Mais le fruit de ses entrailles. Ekeyi. Mwana keyi. Et c'est mon ceci l'a raté. Et s'il est dans mon kill. A s'il est sengo. Et c'est moi s'il est. Et s'il est. Ce qu'on a parlé à produit, n'est-ce qu'on a dit qu'il n'y a pas de la couleur d'origine. Pour être sengo, n'est-ce qu'on a s'il est. Et c'est moi mon beau tignon. Et ça a bien ça la nabana nae. Avant la malam nabana nae. Attends, ça m'a bien dit qu'il y a. Bah, n'a pas de souvenir à qui tout, ok. Tous qui bien à ma parent, n'a pas de souvenir. Tous qui bien à maman, tous qui bien à papa. On a des sengo. Siko lelo liwe ya kilo bakate bato bile bokaboli kaboli kaboli bango na ba parents na bango parents moko akufi o bisa mwana ni keno keno o keno de la mama na yo keno keno de la papa na yo to ko bako kene na matanga wana te bino pe bana pe mususu mi pe bote mi ah ndenge nini mutu moko uti ni bado ye biye te pozo kene ka negle tu peux rester chez toi et lire la bible et prier le dieu qui est dans les cieux bible lobby si tu as besoin de prier entre dans ton dans ta chambre, ferme la porte et prie ton Dieu qui est dans les cieux. Il t'écoutera. Il exaucera ta prière. Zoaka kalamuka na tongo. David est vainqueur du pays voisin d'Israël. Plus tard, David va les Philippiens. Ou manika rotanga Biblia oyo. Ce qu'on y a besoin de discernement, tu as aussi mis en mobile avant que ça me bise à Melanga, n'a pas eu peu sangaï maïele, n'a pas eu autant à Mokanana en Zambé, n'a pas eu autant à l'oba peine à comprendre et en gros. Que ça me les a aucune chaque jour église, ba pasteur y'a le kouta, ba prophète y'a le kouta. Si toi qui moussa zoe dénoncé bango a, toi qui moussa zoe dénoncé bango ke, ba sa ba ta ba ma kiona, ba ke na aussi me bloka ma be, boza sous emprise na bango pou bango ba zo kwan voute bino. Bango ba zo kwan voute bino. Boza ko obéir ba ko le kana nzambe ya lola na bino pe bana ko botami a boza bana maele ndenge ni bokoko o ndenge ko ko boya ba parents na yo pour un prophète tu ne veux plus sentir ta mère ni ton père tes sœurs et frères tu les as oubliés à cause d'un prophète un homme que tu ne connais pas une personne que tu as connue il y a moins deux ou trois ans dans ta vie tu es toute la famille à cause d'une personne que tu as connue il y a deux trois ans quatre ans voire même cinq ans une maman qui t'a porté dans son ventre pendant neuf mois. Quand tu étais malade, tu étais bébé. C'est qui t'accompagnait à l'école? N'est-ce pas, c'était ta mère et ton père? Quand tu étais malade, c'est qui veillait à côté de toi? N'est-ce pas, c'était ta maman et ton papa? Comment est-ce que tu peux abandonner tes parents comme ça? À cause d'un prophète. Mais le prophète, il n'est pas Jésus, il n'est pas Dieu. Et le jour du mariage, tu iras chercher tes parents? Celui qui fera la lettre à la place de ton père. Un prophète ne remplacera jamais un papa. Une prophétesse ne remplacera jamais une maman. Une mère reste une mère. Respecte ta maman. Respecte ton papa. Le Dieu qui est en train d'aller chercher l'église. Est-ce que tu l'as déjà vu même une seconde? Non. Les parents là qui étaient en église. C'est eux qui remplacent le Dieu. Les enfants, ils ont la bénédiction de leurs parents. Ce n'est pas le prophète qui va te bénir. C'est ton papa et ta maman. La prière d'un père, Dieu bénit ma famille, bénit mes enfants. Ce n'est pas la prière de ton prophète. Ma prophète, binon, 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 ma prophète. Ba prophète à l'okuta, moukola souka nzamba watouna bino. Ozo mouna ke mou ninga non mobali. Aza kole la bi mama ni tout, trop c'est trop. S'il te plaît maman, fais une émission sur ça. S'il te plaît maman. Mobali, azo mouna ke mobali oyo.
Ngai oyo prophète na prophétesse bino bi ba na sene babotama ezana ba papa mususu aliya ba kimbiolongo ebele po akwa kozwa mwana mwana botama boye bien hoté ezana ba mama mususu tongo na tongo tongo ba tubi tongo na pourquoi ba tubi tongo pourquoi ko concevoir abota mwana na apo yo ko sankapare na mwana na chamonio on t'avoue ba faux prophète na ba fausse prophétesse ba faux pasteur. Ce n'est pas bien. Comment vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que aussi longtemps que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que parce que vous avez dit que se plaindre. Dit que vous avez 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 dit que mais ba parents, vous avez dit que vous avez bana et si vous avez dit que vous avez bana que bana kaka dit bana na ye lelo dit que vous avez dit liwa eye papa kote mali bosso mwana bate liwa zwanga na kufa mwana na ngatikala me yo prophète o sala ngote prophète o ko pesa vino pona mwana ya mutu te ata pona mwana sina o pesa te o ko pesa vino ante pona mwana ya mutu mwana o penza boye babiba lo la reine prophète o pesa te o ko boya kasi mama ya mwana babolo lo la reine nga soki na kokufa na kufa mwana na ngabika papa ko babolo lo la reine ngai moi les pinières n'anga bolongo ya bo pesa na mwana nganga na kufa mwana nga tikala ba prophète bo tika makambo bo sala kweza mabe na bino pe bana ngo bo tama na poto bo kenapa ba classe ozo ke ndo ba individu moko bo ya prophète hmm so ba prophète malamo akopeso conseil ba respectera ba parents ba vanda ka bien na ba boti so ko zui salaire na yo so mbaka tama ya komela kende ko pesa ba parents na yo ande mutu malamo ne oyo ko ke ndo tala ba ngote ko toze loka mkola libala famini ni oyo koyako bala mwasi ba parents bazana bon moyo yo prophète obali sa mwana ba parents bazana yo pe mwana otala nga fo réfléchir hein famini no koya ba yako bali sa mwana yo prophète mtosa mukanda lettre ta botinda yo mwana mwasi ke pesa pa prophète prophète mtosa la lettre wana mwana liba ba pesa prophète mukolo yango prophète ndoko yiye bake mwana ya sana bato ba cheke na sa moyo soni na bino hein soni Bousa mambo asoni makambo mabe makasi. Bousa makambo mabe makasi mambo asoni. Bousa bandoki. Kindoki boka ngabato. Mutoza na molimo ya separation. Mutoza na molimo ya division. Mutoza na molimo ya sungi sungi. Mutoza na molimo ya lokuta. Mubuki lokuta na ndoki be. Moto moko. Bino ba profeta lokuta. Ba profeta sa lokuta. Ba vrendoki. Bazanga maseke. Ezande bino. Oboza na molimo ya kose la batu makambo. Oboza na molimo ya kukabo la batu. Ba vrendoki. Ezan depino. Bato boka mabando ki bangote. Bavwendo ki nde. Bino. O mkola skwep san zambe. O nzambe. Aba ye ye ale. Laba. Na ye biote. Bino bo sepe la kapo nzambe. Azana mawape. Azana bolingo. Yango wana. Metan nzamba zaka ya kanda. Nde ba profete. Bela ba profete se pele. Na ba paste ming. Nde botika musala o. Bino mo boza ba ncha. Bino moko. Kosela bat makam. Komo ko kabola mwana na baboti na ye. Komo ko kabola mwana na baparane mwana ko santi baparane ete. Bapara ba benga tako benga. Non. Yara to mwana. Non. Je dois d'abord demander la permission à mon prophète. Quoi? Le prophète qui es-tu? Tu n'es pas Jésus. Oza Yesu. T'es prophète. Ça se koutra mamboye. Koko koume la ngayete. Nga koutu mamboye. Pa nge le kate simba tamu kete. Ata. Simba te. Yabo money mi bali bile ba pesa ba sa ba ke ba église o mi bali ba ma bete ba comprena ba yebi ke ba to ba za influence na basi na biso o ba pesa na ke gliko ke te vanda wana tanga bible ale cha ba prier na télévision so mo catholique catholique le kakala mingi te so ko zani Philadelphia le kakala mingi te so ko nini e ko le kakala mingi te tra na télévision kwa ba tulu kwa ba bino obota langa ba profeto na ba profetesse ya lokuta toka pona lelo to suki wana bo kabo la video bo partager bo mo nsiko ne nabo ne la seule émission ya kanda na ko ba na bino tiki ke Dieu vous bénisse te bo motema na ngeza na kimya te lokwa motema na ngeza na kimya te Non, le bâle, que Dieu vous bénisse. Mouta pambo la kaso mouté me a malam.
Nzamba pambolo na motema malamu. Neti sikobo nde prophète, nde prophète apesi ngakanda. Na je peux pas me permettre absolument que Dieu vous bénisse, non? Wana nanga mona péché. Bible lobi avant okende. Ko tcha même maboza na kata panier, fosa la kimia na batu nyonso. Est-ce que batu pokende église pour ça la ngo? Non. Mais comment est-ce que ma pasteur, ma prophète, ma terre? Boutera qui n'oki. Nous avons un vrai n'oki. Bino. Bouana ma sécurité. Mais bouza, bando. Pour moussa na bino, bouana mouli ma séparation. Bonne journée. Bye bye.